Nyonso bamesana kolanda partout sur ministre Masiandoki TV. Kande na esabino nga Juliana Mboyi fiwaela bino baémission kitoko bomesana kotala mokili mobimba po esepesa bino. Nazanga jamais kopesa mbote na nga na baoyo nyonso bazosoutenir émission oyo. Napesi mbote na nga epai ya Titi Bundesbank, babi ye nde moto azocartonne na kati ya Allemagne. Babi Titi Bundesbank, mokonzi ya bilamba, babi mobali aleki mbongo na kati ya Allemagne, babi Titi Bundes. Sans oublier vraiment, nazanga jamais kopesa mbote na nga epai vie na nga Bush Bushiri na kati ya Londres, babi ye nde kolo idéologie ya masolo ya bilamba. Vraiment nazanga mote na émission na nga, toza na invité na nga na plateau. Okandi nayesa bino keno nga nalukaka nakota partout mpona kosepesa bino. Naza na invité na nga, toza na kati ya ndako ne, na kati ya palais na ye. Donc nakotaki, nalandi ye ti na kati ya ndako na ye mpona opose baquestion. Vraiment toza ne sur place awa. Francis Bokeli, bonjour. Bonjour maman, bonjour. Bonjour. Santé? Super, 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 absolu, super cool. Talara. Ndenge ozomona déjà. Naomona vraiment toye na ndako no. Ah, merci ndenge oyambi biso. Lelo tolobela vraiment likambo ya musique. Babi Francis Bokeli azalaki na Wenge Musique, alongwe, akomi epa Tadie. Yango tolobela yango. Francis Bokeli, mekana koyisa biso ti okoma epa Tadie, lelo ozala Francis Bokeli, bisanga parcours ozalaki, obandaki yango ndenge nini? Ouais, merci na parole, merci na moi. Vraiment ozolanda bainformation na basource, esalaka bien mpo torelate mokili. Bao bayebi te, naobona oyo bayebi te. Ngai Francis, naka simple serviteur na bino, mwa mosala na bino, misala osepelisa bino. Donc ngai nabandi musique na nga, carrière professionnelle, epa Escrave. Je le salue, pasa ça, monsieur Google. Donc papa Maeli, ye moko aza 80 personnes, taka ye moko aza 80 personnes. Donc napesi mbote mpasi azali. Mais soki nazonga moke nsima, nazomona collège Noble, baso beti basambara président Soni mpe ya sona, onayebi ke atika biso déjà. Donc nayaki mpena président na kati ya mouvement quoi. Donc ye azalaki président donateur fondateur, ngai nayaki lokola président ya bamusicien. Donc na kati ya orchestre, c'était moi le chef à l'époque là. Donc tobeti basamba, basuccès mpe esala bien vraiment. Donc po tobina Afrique, bato tu babina, basepela nango na mopepe. Toyaki nango ya sika, esala mpe bien bango nango, boyebi ndenge esalaki. Et puis un certain temps ekomaki na temps moko boye, ekomaki dansiste na biso ye mpe akufa, Kadogolola mpe asonami mpe akufa. Donc atika biso, aye okóma chef te na badanseuse. Et puis ekomi na temps moko boye susu, bakomi na baintimité moko boye na patron na biso Etiomo. Et puis à ce moment là nde naye kozwa courage ya kolongwa, parce que namonaki tozofonctionne su nde toyokanaki ti. Donc naye kolongwa, naye kokende epa Waze quoi. Donc badisque, bavoyage, mamotuki, nakóma lelo Francis, lelo boye na pa Waze quoi, Escrave. Donc carrière professionnelle na bandi yango pa ya Escrave. Donc voilà quoi, on a koloba yango no. Ok, merci. Osali combien d'années na carrière non musicale? Parce que oumeli depuis, il paraît que non, ozaki ko korépété, ozalaki na orchestre moko ezalaki na Barumbu, il paraît. Bondo osala barépétition na bino. Yebisa biso non, banda année nini obandi bamusike na oti lelo okóma epa Wera? Donc wana so nabenga yango yaki pépinière moko boye quoi. Moi retrouve, torépétaka kaka, borépété 100 bits. Ye arni na poto, ayaka na ye mo, asali mwa sélection bamusicien, tokuta, toyembi na biso. Donc mpo na ngai, na mwaki pépinière, place mo totravaille kaka, place omona place okei. Donc na CV na nga mpena natanga yango te, parce que eapportanga eloko te. Donc juste eyaki kaka ba sélection. Même il faut koza reconnaissant, parce que eza baparcours oyo oleki nango quand même. Kotika yango na CV, kolongola yango na CV, c'est pas bien quand même. Exactement. So na miala yango na C par rapport à quoi? Mpo moni musique, totala bazwa na mosala par rapport à CV, comprendre. So lelo CV ya Cultura PV ezalaki te, to ya Wenge, to ya Collège Noble, c'est que na nanga musicien te. Mais par rapport à ça, nabi na sens mabe, César Lobo, oyebi otala famille Lobo, napesi mbote place azali. Donc na ndenge mabe te quoi, par rapport kaka totravaillaki, mais tobeta eloko te, toyemba eloko te, tokenda epai moko te. Donc voilà, c'est par rapport à ça. Donc Cultura Pays Vie, naye koya Collège Noble, nasali, tosala au moins ba 4 ans, 4 à 5 ans. Et puis pa Wazeko nasali 8 ans, donc 7 ans. Donc calcul kaka non, 5 ans plus 5 ans ya Collège Noble, Waze quoi, 7 ans et demi. Et puis Wenge, donc maximum 2 ans. Et puis voilà. Ok. Merci. Collège des nobles babi que non yo vraiment babengana o mingi oloba te moko oza kati ya oyeba okomi pa waze quoi, vraiment eza nini? Ozotambola tambola, oza vraiment babi oza peuple nomade oto nini? Te, nga na epa na présence soni na longwa na bengana nga te. Non, parce que nga nayokaki no bachasse vraiment. Bakochasse nga te parce que nayaki enfant chéri et puis mission yaki véhicule kaka nga monaka ta orchestre. Ah. Ok. Non, namona mpe motuka yango te, namona te. Francine, okosa biso boye. Te, so nakosa bato, conscience nanga nakosa yango te. Et puis bato oyo naoloba bayebi, comprendre, bayebi. À l'époque là kutu, na époque wana kutu nayebaka masala nga Watanabe ayaki kaka ebebaka na prêtaki voiture na pendant 2 semaines, ata mwana kaka na pendant 2 semaines. Héritier quoi, wana mutu nanga boss là passe azali patron, ba mode patron groupe, mais et wana ki donc collègue. Donc voilà, nga na collège noble, ye na Wenge, mais eki na ntango moko boye Jaguar ebebaka, napesa ekar na pendant 2 semaines, ata mwana yango dans les bancs na ndenge mabe te, mpo ye pa edanga naloba mutu na te te. Donc voilà quoi, donc c'est ça. Donc naki président ya collège de noble, donc enfant chéri ya Echuomo, mokili toyebi toute preuve ane ke jour ngo ngai na kota mouvement na donc presse ya congolaise ezala wana bamami lela nakotanga nkombo geno te, non, taka sere mami aza mwa likolo na yo te. Voilà, basere mami bazala wana, bajokaka bengele bato ebele to presque ngo ezala wana mpona kaka mpo na ngai, rien que mpo na ngai. Donc moto andingi wana obengani ndeni naye kolongwa ntango Lola kobai mwasi ya Soni akoma likambo ya Soni, parce que Soni ayaki na basini na pale, mais ntango akoma so troisième femme na ye, petit mpe na baesprit moko boye, aye na baesprit moko boye, vitesse ya mal contrôlé, tout ça, kolanda babiloko moko boye, bafutilité quoi. Yango esalaki na oti makambo ekema bifuna longwa, ifuna longwa, parce toke esama nde toyokanaki te. Merci Francis Bokeli. Babi ke non, yo sikoyo oyo kokóma epai ya Wazekwa, yebisa biso sikoyo olongwaki mpo na nini? Obandi makambo, babi ke non, yo vraiment okokano makambo te, omonaki no bato baza na impact na okoki te, obi keno tika na mibendanela nga, eza nde nini? Mekana koexpliquer bana poto baolanda partout dans le monde. Ngai koya na nga, passage na nga na pa Wazekwa, d'ailleurs na calcul na navanda na bula teke un jour na wembe pa Wazekwa, parce que moni biso bamiso toyaka ndeni ya lokwa joueur ti joueur mpa na équipe na ye, équipe na alingaka toza putu abeta na Mazembe, mais so tuni na so na sincère, soki nonga na sepana na club boye, parce que même wa Cristiano wana so na ba Real, mais ana club on peut ezaka ndenge wana so ba musicien. Donc nayembaka, mais bacalcul na nga na bambiso na nga, un jour nayemba na Wera, un jour nayemba na Fally, comprendre, ezalaka ndenge. Ezosimba te oyo to ndeni? Parce que ozoluka, ozokotakota partout, ezosimba. Oyo nakoti place tu nakende na tia makolo nayemba ya na place moko te, nakende na frappe porte, bakangelanga porte ezala te. Donc ntina lo baboye oyo na Wenge, oyo na kitika baimage ezali. Ok, merci beaucoup Francis. Voilà. Nange natuna question moko: nzembo ya liboso oyo ntango okotaki pa Wera, epa vieux na nga le roi de la forêt Igwe, nzembo ya liboso, pardon, cri ya liboso bwa kaka oyo esalaka keno eningisaka trône ya ye moko Igwe, babi keno ntongo ozokota pa Igwe ezala ntiaka ver nzembo ya liboso, mekana kolancer ata mwa cri wana mpona bafani no bamekana koyoka lisusu. Nayembaka nzembo Loin de toi, je crois, Loin de toi, mais beaucoup plus na improvisaka. Abengelanga chanteur moko boye aza wana comme na eboalo te, je crois, toyembaka na question réponse, nalia ye mabe, akoka te, donc akweyaka jour wana. Malembe, nayebaki no question na tokonyata ngo après, mekana kobwakela biso mwa eloko moko donc mpona bafani no balanda yo, ebika nde ezala. Persévérance na bolingo, na bolingo, persévérance na bolingo ecréa perturbation na réflexion na ngai. Moto nazalaki olinga ye wana koma mofiti banda na stade ya bolingo, basupporter nyonso baza ya yo. Arbitre natialaki motema, nzoka aza na ecorrompi, otianga babia baoge lesma napesinga mokongo biyo orge aoponelinga défaite na voilà quoi. Babilo nayembaki esala. Vraiment, ah, il fallait qu'on continue, il fallait qu'on continue vraiment. Nzembo na dédié yango epai ya ye moko na mingi, babi ministre aspect asalaka yo basalamu mingi, yo yebi kaka, mais kana okocontinue parce que namoni nzembo wana esalinga mwa bien makasi. Persévérance na bolingo ye, na bolingo, persévérance na bolingo ecréa perturbation na réflexion na ngai. Moto nazalaki olinga ye wana koma mofiti. Banda na stade bolingo, basupportere nyonso baza ya yo. Arbitre, natianaki motema, nzoka aza ne corrompu. Otianga babia baange, lesima napesinga mokongo biange. Ah, vraiment, merci, merci, merci beaucoup, merci beaucoup, merci. Nzembo oyembi na yo kitoko, mais ntango okoti kuna epai oyo mwa succès, babi eboa lotin akimisi yo nini olongwa. Omoni bo nabeta ye vite fait. Ouais, nabeta ye vite fait, akomprena kutu te. Nini? Ah, mais yaka nde kuna yaka so oyeba oyembi te, babiso mpe motu te. Ah, babi abetaka une fois, donc abeti yo na koyemba, abeti yo lisusu na nzoto, donc makofi nde ezalaka non hein, arbitre vraiment eza te, abeta yo vraiment, donc. Eboa na physiquement comme ça aza inapte. Tala kaka bio comprendre, aza inapte physiquement comme ça, aya libumu, donc aya inapte, comprendre, aya apte te. Yo omoni ke na bagéningi tout tani ba 7 jours la semaine aza te, parce que wera moto achaud, comprendre. Yo zala no kuna, tika français abina na aza na wana. Donc koyebisanga vraiment eboalo te. Eza kaka ke mopepe ti ete maka azoluka na porte, bango bakoma baleader. Obosali mama nde ekomi amoki ekita koma leader, bango bakoma baleader. Naofulolanga wata te, mais eza normal, comprendre. Mais est-ce qu'il faut tala mutu nini? Parce que même na Bible aloba yango, hein, pe sont élus, hein? Voilà, donc tout le monde akomi sofa koma leader. Nga mpe nanga leader, kitika naki leader, nakitika naki leader, epa wazeko naki leader, mais naye wenge ocomprendre esenga. Soki ma question, yebisa biso nanu ebandaki nano nde nini bitumba wana na kati ya répétition? Pression akokai, pression moko te. Noko aya mabe na ye wenge makasi trop, na ya mabe makasi, comprendre. So nataki niveau, franchement, nazoyemba atali naobimisa neti nani miel te, miel akoka te, nabimisa neti nani te. Boyenga procureur, soit disant procureur bolo te, mais ngai nayebi ke eboa oyo aza oyo eboa lo te, seka yaka onga nayebi ke chanteur ya monene ya makasi. Mais yamoni ke lelo oyo na réalité fort nde mwasi wana akomi asala album, akota studio, nayebi te, nayebi te. Totala soki esimba. Esimba te nde. Totala nanu, parce que ngai nayebi ke garçon aza koyemba ntango ayaka seke bafere, mais lelo oyo achange ayembeli, change, donc bato baza comprendre te azoyemba makambo nini, comprendre. Donc ya risque mpona carrière na ye. Donc ngai nakoconseille so atala, ngai nakoconseille to bandeko na ye boconseille ye araisonner bien. Ok, donc tozoyembaka na basante, toyembaka nde ezalaka kaka obi na comprendre kutu te, mais na comprendre te soki akuta wapi oyemba na moko boye neti kaka te nzembo ozela nanu bani onazela nini nzenga nayembaka nzembo neti kaka kelenga ti na podium mokili emona. Nga mpe nasepelaki te, papa nini oswana nga bonga na Francis petit, na mpe Francis quand même. Et puis soki boninga aka na kwiti jour yango na azosola masanga, tout ça, abouscule ngai. Bon, miso mpe ya bato nakoki mpe, bon, na perdre maîtrise, naye otindika taka na tindika so na ndenge ya malamu akwela basenta igo akwela rep ekatana, tout ça. Donc voilà, c'était ça. Donc eleka eleka nango bien, nanga na kanda na ye te, mais bino mibale na abeta moninga. Nga mpenza nga nde nakwesaki, akweyaki, ya tindiki nga, me nga so na tindiki akwea, akwela clavier igo sente, donc rep ekatana. En tout cas nga koto nayoki keno babetaki yo, koto oyobi keno yo obetaki ye, nayebi te. Kobetanga te, aa makasi te, aza inapte, aa makasi te, aa inapte. Tala epena okompraki ya inapte, okompraki ya inapte. Donc c'est ça quoi. Nasala publicité, nasala émission na nga, nayeli ye te quoi. Donc oyo nayebi kaka ke akwea, nabeta ye na champ, nabeta ye physiquement comme ça, et puis voilà quoi, c'est ça. Yo kimisa ye, c'est ça. Bon, ye soki aki na bula lo, naye comprendre, naye comprendre yango après. Obiki osoulever nga, orelater ngelo mwa bien. Moi bato mosusu azolinga longwa na ye, mais azoluka kolonga nzela nini, atali te moto na moto na mito Francis na wenge te funa take ye. Ntango otake ye, nayebi ke komaka teti akolinga azongisa, alors akokweya mpo bato tu bakotela ye ndeni boye. Ata alobaka te, soit disant alobaka te banini, mais ahypocrite, comprendre. Et puis esalama ndenge akanisaki te. Bozwaki suspension te? Non, suspension, ah, osuspendre nga na ndeni? Vie na bino wana te nani Ferre Gola azalaki. 12 oyeba ndeni soki ezalaki 12 kende bati ndenge kake no asali ndenge mpo abima ndenge akei wana. Babengana bino mibale bokende parce que botya désordre na groupe. Ye alongwa, nga na tikala. Naye comprendre ke eyaki baidée na ye ke acréer base mo boye, eyaki ebimaka de souffrance, batindi Francis amanke nga, comprendre, mpo aluka nzela kobima, mais azwaki nzela wana te, comprendre. Olongwe na maison mère, okomi epa Tade oyo aza. Collègue na yo omona te que non, osali lo moko boye ezalaka te. Ntango kaka collègue na yo olonge, olie okende pa ata pa kwa, pa Kofi, pa Fali, mais yo ke pa collègue na yo, nazoyeba te so eza nini. Vraiment. Teke ezosopa yo. Vraiment esopi nga makasi. Yango esali ke non bes, yango esali olukanga le tosala émission lelo na sepe sikoyo. Yango wana monde esopi nga, ta siko esopi nga na palais na nga, esopi nga yo otala nga, olukanga tosala émission. Voilà, donc c'est ça. Mais totala lobi, comprendre, baliaka ngai na soni te, comprendre. Tade de Motikile, je le salue par sa place azali nga na obemiki o San Pedro. Donc yo obengaki président parce que na minute oyo nde aza président. Pourquoi olobake master, loba président? Président Tade. Biso bamaka président eza te. Oui, parce que na groupe na ye oza président, aza président quand même. Aza, naza musicien ya Tade de Motikile na minute oyo. Na misa Tade, biso mfona biso mama président, totika mama pre, totika yango ba Boss Live, totika ba Vensone, totika ba JB, président JB. Biso ye bino Francis, nga nanga président ye mosinga be yango président te, nga naka nkale un point San Pedro esili. Biso tosala mama oyo, biso tosala mama malamu, mais oyo mabe tosala yango te. Te, boyo obundisi un jour, parce que yo kota obundisa deux fois. Te, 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 te. Biso ya biso eza donc ya bina consulter mpa Nzambe. Nzambe aye makambo elebiki bato belekela bato. Francis Misa Tade, oui, makasi bobakisa yango su makasi. Donc bese na miso, donc toute la ville en parle de moi te, Chano Francis Bokeli ya Tade. Comprendre que no Tade azalaki likolo na yo. Exactement. Na vie ezalaka ndenge wana, motu mo azala likolo, mosusu aza na se, tokokanaka te, dinga tokokana, esala mpasi na ndimi kokota. Oui, ezosalanga parce que talaka ke no yo collègue ma président na yo, mais malgré ozoboyaki président na, mais na ndenge bien oza kaka, donc oza lokola mwana mosala na ye, toloba. Lokola te. Ye nde moto aofuta. Oui, mwana mosala ne, parce que ye azofuta yo, mais collègue na yo oyo bozalaki no même niveau. Mwana te ke no anga vraiment naokela yango soni. Tekola yango soni te, parce que français na abeti zeni de Paris te, eza complexe te. Tade asali, abeti, awumeli trop na mama miziki, omona aza na ovie nanga na âge. En plus asali bapreuve ebele oyo nga mpe na nasali te, beke nga mpe nasali, mais ntango nandimi nabuka mpo nayebi oyo tosala na Tade, mpo nayebi tosala na Sam Pedro, nayebi oyo tosala na ye. Donc eyaki yuma te, totala tobeta nde miziki, mona tobeta nde miziki oyo kozala soki ndeni ya nango problème te. Bato basala banalyse ya ndenge na bango. So français mikoza mikitisi boye te, nandimi na mikitisaka parce que Nzambe atombolanga moi mosusu toya baorgueil te quoi. Donc omoni ke bato ebele bapesa bakiti chance te. Bakobino mundu, bato bapesa yango chance te, ayemba mpe eloko te, mais bato bapesa yango chance te. Topesa bango chance, so chance ya liboso ngai mo napesi yango na famille na ngai. Donc napesi yango na chance, et puis oyo tobatala ngai na minute oyo San Pedro, leader ya sika na peta ya pamba oyo ne toa na studio kaka na nsima na velo fu, toa na velo fuozoyemba na kati wana. Donc bientôt la bozwa makambo na bino mikolo, bocomprendre niveau nini San Pedro ayembi, bocomprendre niveau nini français ayembi, bocomprendre yango. Donc mpo na ngai mingi ya koloba eza te. Bato tu boyebaki Francis na Wenge Maison Mère, bato tu boyebi Francis Boke na kati ya Kitra Pays Vie, parce que na mito toza na nanu disque yango eza nanu. Donc tosala disque na Tade Kale ya mboka oyo aza président na nga actuellement. Donc totravaille ensemble sans polémique, toza vraiment ensemble, totravaille. Bopesa so chance, nayebi ke kini bapesaka to chance te, mais ta bokoyoka même guke mese wazoyoka lobango ti bokamwa te place bake na mbunda, soki ebeti bokoyoka. Donc kala mingi te mpe Francis aosala groupe na ye, ye azotambola tambola kaka, kala mingi te Francis donc osonja yango. Wana eza pena idée ya chanteur tout, il faut ayemba, chanteur tout faut ayemba. Il faut ayemba bien sûr, mais akocréer mpe groupe ne, donc aopesa esu Tade moko. Ekosenga mpe temps, nga mpo nga tant tokaba na Tade. Donc oza sûr, ozo reconnaître que non, okabwana na Tade? Biso na miti oyo totravaille nanu na Tade, naza na Tade taki président nanga, nano baidée te ke no nalongwa te, toyemba nanu. Donc bopesa so chance, toyemba 5 disque, tozala nano ensemble. Que yo oza ingrat. Toyemba nano. Yo place nyonso oleki, ozala noka ingrat, parce que place nyonso yo okenda, okabwanaka na bato, okabwanaka bato. Mpe ozoloba ke non, musicien nyonso alukaka asala mpe orchestre ne, c'est que yo oza ingrat. Partout okendaka, okabwana na bato mpona un jour osala mpe groupe. Ngai kutu naza ingrat te, et puis naza mpe lâche te. Nazoba makambo oyo, musicien nyonso tout azala na idée ke un jour ayemba mpe asala makambo na ye. Eza nango normal, eza logique, ya logique, eza logique ya mabe te. Yo mwa mabe mpo wani bamisusu aza baide mwa mabe, mais aoloba ngo te, abomi na motema. Mais ngai na quand même na miso na bato bazoyokanga ke towana tade, mais eza te, toza éternellement te, tozala éternellement te. Elobi ntongo olongo ofinga mpe kaka tade yango ndenge ezala, parce que bino bamusiciens bozalaka place bowutaka nde bomona bapartenaire na bino bazala na mabe. Biso tofingaka te. Tade alongwa Wenge, atikanga na Wenge, mais ye aluki nga te, nga na ye vers Tade. Est ocomprendre niveau makambo nyonso wana ezaleli? Netaka Francis na ye bata asali test wa misutu, basali test, asali mpe test na nga, mais bato ebangisa bato te te botikanga nasala test. Nasala test na ndenge eleka bien, nakota mouvement normal, bayambaka mpe kitoko, tozotravaille biso ensemble kitoko, à l'aise. Eteke no soki ndenge nini te te te, biso tosala makambo kaka oyo ya sika. Moi musique ya Kongo nde ekoma oyo mabe wana, biso tosala biso yango te, tosala oyo ya malamu. Tala ye moko bobenganga président te, ye mobenga nanga président te. Totikela nde ba JB, baprésident JB, baprésident Wera, baprésident Fally Ipupa, babos la, totika bakombo wana. Ngai naka nkale en tout cas nayebi te. Tade umela quoi, umela France oza. Merci beaucoup, merci à Michel Moulumba, un grand frère de chez Coco Moulumba, babi grand frère de chez Coco Moulumba na kati ya Londres. Michel Moulumba, bambote ebele, vie nanga talaka na lelo fort. Tala kaka ye mabele, babi Titi Bundesbank, ye nde azo cartonné. Francis, nangi natuna yo mwa question moko. Yebisa biso sikoyo, ntango okoti pa Atade, eloko nini ya sika omemi bafan na yo na kati ya groupe Atade? Comme neti nini, eloko neti nini ya sika? Parce que moto nyonso ntango azowuta wuta wuta, place nyonso yo otamboli, yo oyebi kaka. Sikoyo yebisa biso eloko ya sika nini obeti oyo omoni ke non, omoni ke so nabeti boye koningisa bafan na yo na kati ya groupe Atade, eloko nini ya sika? Sortie suka tosalaki no bebe, ntango tobimaki sortie na Temba, nzoka ezalaki au revoir asuka. Naboyaki na nga na comprendre rien. Yo memi bolingo na ngai, yo kozanga meme esika ya kokuna nga. Ah, Ilunga la fille magnifique, oh, sans toi ma vie ezali sans raison. Kasomalanga ameka koyebisa na Christian Jesi lebi na nga, ngolobelela bebe na ngai ye bebe, totya unité na tshombo po tobenga papa bebe, totya kabika na voiture mpo toleka nzela. Butu ya lelo tokosala rapport mpo totindana na polise, yokotisi livacation na boli. Voilà quoi, donc bai. Wana nzembo au revoir wana ezolakisa ke non, donc au revoir wana elakisa ke Atade yo vraiment ndenge eza, ntango okende, nzembo basuka na tikeli oyo yango te. Nayebi ke bino internet mosala na bino kwa yango wana. Okende ke nango ndeki ke nango nde okende yango wana e nango problème te. Ngai nayembi na napesi kaka message. Oyo eza batestament. Te, ya message nayembi ti nayembi ya message ndenge ocomprendre message yango esali bien, ndenge olinga mama kotya mingi kotya. Merci beaucoup, merci, merci en tout cas, merci. Je salue mami ke Mamisa, babi Mamisa Masela, ye nde napesi yo mbote place ozali. Vraiment merci beaucoup. Esanga bapapier ebele epai ya Mamisa Masela, motema ya Blaise Kusu, babi bango nde oyo vraiment olukaka bola libalo. Vraiment Nzambe ya kopunir ye ndenge ezalaka kaka, parce que bango ekangami na se, ekangami mpe likolo. Vraiment merci beaucoup à mon pasteur Guy Ilunga, merci na batéléspectateur nyonso bazolanda nga. Moi flashe mwa nzembo moko esala bien, donc nga natikeli yo kaka micro. Nayemba mamo. Donc yemba, donc oyo nyonso yemba, yo yebi kaka. Lolemo na yo eprometaki nga déjà naza délibéré ya kokota paradis. Visa yango oyo nazwaki nakosa h. Lolemo na yo eprometaki nga déjà naza délibéré ya kokota paradis. Visa yango oyo nazwaki nakosa h na ambassade. Voyage yango suka elengi, frais h etikali na carte électeur. Nakebo mwane 1 plus 1 ga nalobi 3 mayele si nasimbisi sime yo mosindondo. Blaise Kusu, motema ya Mamisa, Papi Bilinga, Lidia Ilunga, natikali kaka moto, nzoto kaka poso, nazolela ngai oyo. Bibeye, nazolela Ive Diba Chati Diambo, souci na nga Idludi Milia Leka, impératrice Wilvi Moleka eh. Ok. Vocal mosusu nayembaka ndenge wana nini? Tu es parti de la planète, tu es le sept des étoiles de la conception, na docteur yo mama ye mama mama misonete ah, tala bute koti sala noki oya ye Adamu alia mbuma na esika na biso tondima komema lisumu nasali te Paul Lwemba pasi ya bolingo pasi ya boye nakoka te yo mama ye yo mama yoyoyoyo elanga ekokola bango bakozala bien baninga de satin bazofira na amour banakanaki bolingo ya Romeo na Juliette bapesa promese bakokabwana jamais soki otiki ngai nani akolokota ngai tala lelo lelo moi ebimi butu ekoti mama eza te.